te lokola Moïse na mboka na biso. Eza kaka ngai. Ezali kaka ngai. Et bon passer autour tout le monde na ba pasteur oyo le par exemple fait baluti. Na comme me le disent que yes a catholique. Atike na ba prêtre bango nyonso wana mwasi moko ko benga ekutu chérie tout ça kokosa. Beza ba catholique. Ngai nde na so na yo soki moto ote ya moto za na mwasi moko aza o taxer moto ya catholique. Aza kaka catholique te mazali pe démon parce que azo bundisa ilo banza. Hey, Jésus, Kolo, Adonai. Yamalele, papa na lole, papa na lole. Oh, inabele la kayo butu na moye, papa na lole. Oh, yamalele, likoti na moto, la coiffe ikote papa na Kerwan éternel Kenaya. Bon. Oh, chérie, je pas chez ni pour les hommes. C'est aussi sexy pour les femmes. Dans ces cas, on y va. Oh. Ok. N'oubliez pas, c'est Bindu Bio pour les enfants. Eh ben oui, dans ces cas, on y va. Hugues la Coifficoté, votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon sous-bois. Salon Hugues la Coifficoté. C'est aussi pour les femmes. Hugues la Coifficoté, votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon sous-bois. Ouvert tous les jours de 9h à 20h, même les jours fériés. Plus d'informations au 01 41 55 00 00 ou sur le www.huguelacoifficoté.com. Hugues la Coifficoté, l'homme qui coiffe la ville. Salon Hugues la Coifficoté, c'est vraiment sexy pour les femmes. Nous les hommes, on manque les mots. Pour les enfants, pitou-piou, il dort. Trop de niki-niki. Chikicha, chikicha, cha-cha. Et moi na State, moi na Europe, moi na partout dans le monde. Opération Pesandako Valeur pour tous vos travaux de réparation, design ou décoration intérieure et remodélation de vos maisons. Contactez Pat Art Design. Pat Art Design met à vos services décoration intérieure avec la technologie de pointe. Montage de meubles de télévision, montage de plafonds, décoration des murs, décoration de vos chambres, réparation, peinture, carreaux, bois, réparation des murs et tapis. Pour tout contact, appelez Pat Art au numéro WhatsApp ou télé +1 34 77 48 87 61 ou au +1 90 39 52 60 99. Pat Art Design avec peu de moyens. Vivez l'atmosphère paradisiaque dans vos maisons. Mbongo Ike Kaka, papa, maman, jeune, elenge, c'est pela. Kebananda kuna yu ya États-Unis, ya Europe, et comme lokola pakajuma. Na mbongo muke, benga Pat Art Design, okozala satisfait. Ou soit, contactez Congo Promo au 774 578 75 63. Bana ya Dallas, bana ya États-Unis mobimba. DHL et na système ya Buka lelo, lamba lelo. Bokota, l'air est grave. DHL, garantie assurée. Na ba primoko, nanu ezalate. Tinda kolina yo na Kinshasa, tona Afrique mobimba. Livraison à domicile dans 3 jours. Samba Senga, bongo ya livraison. Ba poste kutu ekosa, ekoma kimpiato.
DHL omeki okangami. DHL sala mumbongo na yo à 200%. DHL otindi mardi, otindi mercredi, otindi jeudi, otindi lisusu mokolo ekoya. DHL turoyo enyati bango nyonso tu. Pour tout contact, benga mwana mboka Yale Financial Service, situé sur l'adresse 2821 Brown Trail, Bedford, Texas. Pour tout contact, appelez au numéro 972 890 87 81. Service d'accueil assuré. Solution et mon ami, toujours travaille sur qu'on a DHL. Donc, les alliés garantis, tous à lundi jusqu'à vendredi, vous avez votre colis, vous passez ici, tous en a carton, juste l'idée sur les cartons que nous avons, 3 jours, 4 jours, et comme à Kinshasa. Et qu'on compte jusqu'à 10 pounds. Autant d'ici en haut, prix est assez garanti 3 à 5 jours, et comme en haut sans problème. We're super excited to bring it to the Congolese community. We have 4 different sizes of boxes. It's reliable, fast service there within 3 days, and we have a really good competitive price. Chez Yale Financial Services, solution et monanier. L'agence d'export et d'import Michelo Atlantic Shipping et bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes de voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na koti na ba koli na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Please, bakoya koza koli tina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour la Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping. Yaboye, bazu wapi. Na baimboka na biso, il y a partout. Il y a Congo central, il y a Congo Brazzaville, na biso. Il y a Tongo Alelo, hein, surtout bon début de week-end parce que Bino Boza Baimboka fidèle. Bobi qui a un matin c'était à la place il y a Baimboka puis place il y a réflexion. Nous le bagi to que c'est débat dans la télévision congolaise parce qu'il faut tout réfléchir ça vu la réalité il y a Mboka na biso. Alors to bandaki na sujet depuis mokolo il y a mercredi alors vu que tout le monde a qui débat et ce qu'on quitté parce que toi qui n'a passé à Pierre Casse ça qui n'a bu sur le bel qui polygamie mais tout le monde qui est débat wana temps et permettait que tu continuer l'ango tina souka ndé na respect à public tout le bas qui les l'autre kozonge là on peut te clôturer la semaine yango ndé to bengisi les sous pasteur Pierre Casse oyo lobaki par rapport à polygamie et puis à l'accès qui va preuve aux autres même la Bible nous a mémoire ça qu'on appuyer polygamie bon bah tu peux mususu bazala qui contre bah ça qui a vie na bango passer arcas tozongi si parce que lobby pour mboka na que ndeli bosso il faut tozongi ça débat il faut tout solo laka tout un esprit à tolérance ya koyoka pe baninga o ya bien ozui au moni ya mabe otiki alors lelo tozana passer arcas to solo la long et à large et puis ça peut une opportunité ninga à travers émission na bino matin à 7 boyebi qui la grande équipe déjà travaille à d'arrache pied pour la bino baza déjà en place hein, donc papa Jean Mwakadi oyaza kuna la régie André Njeka oyaza coordonner la grande équipe technique Thibaut Moutinga dans la prise de vue et puis à Blanchard Kandolo, Augustin Biamoutompo, de Bosanité, le coordonnateur Charlie Tonsi et puis Oscar Bakando, directeur de programme, c'est-à-dire Bango tout, ça a fort pour que beau recevoir bus dans la condition. Il y a bien Natongo, il y a Casse, ça en a déjà, Pasteur Pierre Casse. Bonjour. Bonjour. Alors tout ça est sous une nation Royambao Lelo. D'abord, bonne évolution église Nayo. Ecclésia. Yankolo ezaliko évoluer malam parce que ezaliko kosala musala na maboko ya nkolo yeme.
Alors, nous avons d'abord pasteur Pierre Casse, la première partie, nous avons Moussala Ozarosala. Le Loloba qui est l'église, comme on a le sous-ezali. Église primitive, il y a un colo Yeshua Hamashiach. Alors, message pour battre belé, battre na sur la question juste après passage nayo, le message ni au passer Pierre Kassa Memi et puis apporter ni na société. Ezali message ya emoniseli, bozongisi ya malakisi manso oyo ezalaka na église ya Yambo, oyo ebandaka na Jérusalem. Bofongoli ya Bikangelo Sambole Setso ya Apocalypse, Daniel 12b. Kaka ya Sambonde ezali emonisami na note likolo ya ba kake sambo ya Apocalypse 10 ya ngonde ezali kobomba secret wana ata nkolo Yeshua yemoko na Matthieu 24:36 alobi ata bange ya lola ata ngai moko naibi yango te tata kaka yemoko nde aibi yango. Alors Nabikangelo Sambo, tozana mystère ya minene lokola. Momboto ya nyoka, en français la semence du serpent. Donc, Caïn azalaki mwana ya Adam te, mais mwana ya serpent ya kala. Elandisi na mariage et divorce oyeza kopesa choc. D'après Mosakoli Branham, esengelaki ekabola epanza mangombe nyonso ya mokili mobimba. Révélation wana oiza kotalisa ke mobali ya salamaki liboso yango wana azali polygame et mwasi akoki kozwa mibali te, sinon akobiengama adultère pe ba adultère bakokota na bokonzi ya likolo te oyo ezali d'ailleurs polygamie ya nkolo ye moko na babandani na ye baike selon 2 Corinthiens chapitre 11 na Jean chapitre 3p. Donc, Yeshua Zali, l'époux divin de nous tous. Je pense que on est par rapport à il y a message malelo pasiarkas. Tolingi avant que to côté na sujet na biso roman la profondeur, je pense que papa Jean c'est la biso yango. D'abord rôle il y a pasteur na société zakanini. Rôle il y a pasteur. Le rôle primordial, il y a pasteur ezali po aleisa. Bampate ankolo apesa bango bilei oyo ekopesa bango santé spirituelle. Antalisa na libota nzela ya bomoy, nzela ya solo, le chemin. Kolakisa ankolo Yeshua oyo ya solo, azali Biblia oyo ancien na Nouveau Testament, azali liloba. Donc rôle ya pasteur ezali po abatela ba meme yankolo ba panzana te bakende kolia matiti mabete bazwa kaliboma bazwa nini maladie ya spirituelle mais apesa bango condiment. C'est ça. Mais non, tout ça la différence n'est pas que non bilei o ya molimo o yoza bilei moko ya mabe au billet passé au razolo beza billet à bien différence ou on a population balanda so ba ça lango lo lengeni critère oyo tokotalela ezali kaka eloko moko ecclesia ya Yambo ezalaki na mukanda nini eteyaka nini. Donc lelo mote ya solo esengela za na capacité ya koyeba liloba oyo ezalaka kote ya maliboso, c'est-à-dire l'Ancien Testament na Genèse. Ba oyo banso balingi te kozwa mukanda oyo babengi Ancien Testament bapengue déjà bazal déjà na pembeni parce que na tango wana Nouveau Testament ezalaka te bateyaka kaka na Ancien Testament y compris la Genèse. Kunande ba promesse nyon sezali doctrine nyon sezakuna makambo manso mibeko oyo ekoki kosalema ezali kaka kuna oyo mutu akoki kosala te ekutami pe kaka kuna. Jésus-Christ, Jean-Baptiste, Naba Pierre, Naba Moussous bateyaka kaka na Ancien Testament. Donc
banso bazali koboya Ancien Testament bako koyokana na Matthieu te bako yokana na Marc te Luc te Jean te Thomas Paul te Jésus ateyaka kaka na mopeko na basakoli na psaume ya David tango Paul ayaki bango banso bateyaka kaka na Genèse mopeko ba prophète na David bango banso mokolo ya Pentecôte Pierre azwaka kaka prophète Joël mais mingi atikalaka na David abengaki ye prophète alobi makambo nyonso banzembo David azali koyemba ezalaki prophétie yango nde ekokisamaki bato mpe batutamaki kaka na mateya wana eutaki na mateya ya David nde basosolaki ke Jésus-Christ azali nkolo nde basosolaki ke Jésus-Christ azali nkolo. Je pense que ezalaki juste entre parenthèses tolingaki par exemple oui soki lelo moto azali kolobaki basi bakoki mpe koteya tokomi na 20e siècle ou 21e siècle voilà Satan ye wana soki lelo moto alobi ke baprofete bazalaka lisusu te boye na boye Satan ye wana soki oyoki moto azali l'église na yo mwasi akote atelemaka te parce que bango ba Pierre Jésus-Christ Jean-Baptiste na ba Paul balobaka ke mwasi akoki koteya te na mangomba nyonso ya basantu 1 Corinthiens 14 voilà akote ate na liboso ya mibali to akoki ya ata liboso ya basi azali na ndingisa te ateya pona nini Paul apesi raison alobi po soki mokili ezali boye ezali pona mateya ya mwasi Eve tango akendeki koteya Adam mokili ebebaki lisumu ekoti ye moko asalaki adultère c'est comme ça alors Nzambe apekisaki ye koloba liboso ya mibali mobali na ye na ndako faut afanda kimia mais pas ba maman pasteur bazolanda biso ebele ba msusu pe ba contredire yo balobi c'est vrai epekisami côté maliboso ya mibali mais liboso ya mwasi mwasa ki côté lema na oti koloba ke epekisami na mwasi kozwa bible ekoteya akoki koteya te. Ok, je pense que Netolobaki, c'est-à-dire que juste entre parenthèses. Maintenant, tu côté ce qu'on a sujet na biso pasteur Pierre Casse, ouais, il cambo a polygamie. Le lot, ils en a passé 9 aux alliés pasteurs. Est-ce que tu as un modèle à suivre? Mais oui. Nkolo Yeshua Hamashia, lelo atindi mosakoli. Eli. Alobi mosakoli wana, Matthieu chapitre 17, verset 10 à 11. Malaki 4, verset 5 à 6. Akozongisa makambo manso. Ezalaka. Na ecclesia. Oyo monguna alongolaki. Alongolaki na tango église catholique bandi balongoli bango balongolaki kutu bible mobi ba protestant balongoli pendambo ba méthodiste finalement bato ba pesaka nzela na basi bate ba pentecôtiste et c'est là qu'ils ont soutenu les kaka racine sikoyo le prophète akozongisa nyonso pe akotali sanguya oyo ko ya na église liboso ya enlèvement rebi modèle pour na liba les ali David. Modèle pour les ali mwana na Salomon. Modèle les ali Jésus-Christ. Donc mon toa koki kobala lelo ndenge lobi na buku oyo mariage et divorce lokola David 500 femmes lokola Salomon 1000 femmes alobi lokola na continuité nyonso ya Biblia ezalaka nde boye na David na pai penso wana isali modèle eutina likolo sikoyo nani azako s'opposer ezali nde ba mupende ba s'opposer ezazambe te eza ba mupe ba s'opposer ba mupende ba s'opposer parce que bazali église ensemble ezali bible te ezali nde doctrine ya ba européen et pas na biso wa partout na mboka batata na biso bazalaka ba polygame. En 1948 à Onagombe, Parlement belge a voté que tout supprimer polygamie progressivement. La conférence nationale souveraine, les intellectuels qui étaient là,
bavimisi yango. ezalaki mpe idée ya bien mpona koevite badepense inutile te bazalaki jaloux na batata na biso bachef coutumier parce que bango bakutaki tosalaki très bien. oza mwana nchangu mwana njili oyebi yango bien ke JB service eza agence ya mwana njili mwana nchangu mais ozosazade otinaka bakoli na bachance moko boye banotinaka koli mo na 2004 ti lelo na 2019 koli yango eya te oyebi ke esalanga mpasi agence ezaka moko awa na tia mwana njili na Sainte-Thérèse JB service nga moko na confirma ngo mpo otindi 10 koli 10 yango nise ekomi epuis naza kopena likokoma te mbala moko papa nini eza kolekisa yo JB service eza kaka wanekisasa te mais eza susu wapi kozanga kuyiba eza liyo ya mobimba JB service soki oke na Brazzaville eza na kati ya Brazza mpona bato bakamata biloko na bango na Brazzaville précisément eza à côté ya aéroport ya Maya terrain moko eza wana ya football odini te mama odini te aye nzela moko na biloko mamadi oui naye nzela mona biloko tokoma elobi toza awa mpona bino tosala mosala mpona bino aza mundeli te mutu mwindo azali congolais lokula yo na ngai azali mutu mwindu me makila mundele José Bayila yango moni JB service mikolo ibatu bazolobaka neyeka papa fwazeleo mumida igela coiffe ikote papa na Kerwan éternel kenaya Kanda taba ikote sensi nganda taba fenenene nganda taba chez Hugues la coiffe ikote papa na Kerwan éternel kenaya au 174 avenue Aristide Briand 93 320 le pavillon sous bois. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikoté. 01 41 55 0000. Ntaba Ikoté. biloko nanga depuis na tinda bandeko nanga na ngolo bazika biloko nanga te 6 mois yango papa biloko bakoli na tinda kiko muda tindi biloko ça fait 6 mois non agence nango mais ekokoma te ve non rita na bino pe leki nanga butaka pe bato tinda biloko muto zo ba forme musicien ala forme ndate ba moko na studio aboka ta mutu mo libanga te mon frère rita leki nanga biso to na conteneur zo ki na ngula ils ont changé lelo pour ça biloko que nous joyeux quand on regarde ça quand tu check côté de la salle nous chercher biloko de Angola fait 45 jours de 45 jours de commis il fait combien d'années Angola Express Business International ah bon pour les aller au check biloko en France et qui m'a mon Angola la conteneur peut direct 45 jours sur biloko là on a ça biloko sur la voiture vraiment mais quel est joyeux nango maman Antonio Miala mwana mobali ye wana nayebi soko pedi yaka rita yaka nangola eza wana nangola normalement eza na palanka na palanka bana tu yangola bayebi so okomi kaka na palanka wana so okomi na Mathieu okomi normalement na hôpital na biso sanator hôpital sanator kalaka oui ça bande okomi na hôpital sanator okomi wana pembeni wana tona bara na biso Mathieu zaka wana bara Mathieu so okomi na bara Mathieu tuna luka Rua Jota donc Jota ko bazo Jota donc so tuni kana Rua G batutu bayebi déjà agence ezaka moko koto na palanka mobimba batutu bayebi agence ezaka moko Angola Express International Business bana Suisse bana Belgique bana Italie bana Angleterre numéro wana eza wana Londres o no sabi kaza mwana Angola benga biso tokoya tokotinda biloko tozwa biloko to charger et que na ba vacances a ozala très à l'aise na Luanda. Descartes Construction et Yé
Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiments, immeubles, vente de terrains, travaux publics, avec les ingénieurs architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction à Tozana Mbongo Moké, opération Tongana RDC. Bien que polygamie Bash. Tozaki très bien main d'œuvre ezaki à kolokate. Mutunyo sozaki na batu nanda konaye bana naye basi naye bilanga tozaki très bien. Sikoyo bango bazaki jaloux. Balingaki nde bakokisa mwasi na mobali. Mais liloba na Nzambe ezali contre mwasi akokana te na mobali. Mobali il faut azala mokonzi kaka. Donc le parité 50-50 au Kabak Oloba et Zaraka influence ya ba européen. Ezali kaka ba européen. Satan azana na Europe. Satan a fondé na Europe, na Rome, na Vatican. Bon, voilà maloba pas sarcasme, mais pas sarcasme. On est la Bible. On la Bible. Oui. Verset Zali. Apocalypse chapitre 13. Chapitre 17. Jésus-Christ a pointé du doigt place y a fandi na trône na ye na église na ye na ville. Apocalypse 17. Mais les lots pas sarcasme, différence nous là entre spiritualité et tradition. Pour tout mon sousou car bino ba passer na l'église balobi tradition zakindoki. Tradition c'est quoi? Tradition ezali beaucoup qu'on a biso parce que le habitude, les us et coutumes. Mais ça me peut azana us et coutumes na ye. Na ba version mosusu place balobi mi beko na ngai ba prescription na ngai. Balobi kaka bolanda mes coutumes. Zamba balobi na ban Israël mes coutumes. Oyo bozai lango mon missionnaire ko sala ya onde ba mingi tradition. Donc il faut que le bâté que tradition ezali kindoki. Kindoki ezali kindoki et pekisami na Bible. Donc mais ko balisa mwana ya mwasi vierge. Ezali tradition et outi na Nzambe. Mariage et outi na Nzambe ezali kindoki te. Polygamie et outi na Nzambe. Donc on a ce qui est la tradition ya malamu. Respect na ba mikolo. Ezali tradition. Et sa tradition ya malamu. Mais qu'on sale la prostitution, on est la tradition ya mabe. Qu'on permettre moi si abala mibali, on est la tradition ya mabe. Qu'on soit na kotinda bango na mwasi et pas ya mwasi, on est la tradition ya mabe. Donc tout en étant pasteur, au groupe gothique à la peine ba tradition na bino ancestrale, c'est-à-dire n'importe tout monde na ba Chine, bazana la tradition na bango, batika nango sa force na bango, biso pe na Afrique, rose à pasteur, rose à la ministre, rose à nani mais bo garder tradition na bino ce qui ezali ko combattre lilobate et utina liloba. Parce que mokili mobimba ezalaka na se ya mibeko ya Nzambe. Mibeko ya Nzambe komama na makila ya mutu nyonso. Mutu nyonso soki asali mabe ata soki ayoki liloba na Nzambe te akoyoka na motema na ye ke awa asali mabe. Apôtre Paul akomi yango na Romains chapitre 1er. Ata kosoki batu mususu bazali ba yuda te bazana mobeko te ya Nzambe mais déjà mobeko ya Nzambe ezali na makila na bango. Soki bango bazali kosala oyo liloba elobi alors que bayebi liloba te bango nde ba yuda ya solo. Paul alobi yango Romains chapitre 1er.
Bah, on est bayouda solo. Voilà. Mais toujours un peu sur le plan social. Pasteur Pierre Casse, tout le monde a conséquences belé. Tout le monde qui a mbalaouti koleka. Ba famille belé Kabwani. Oh, baza na famille moko polygame. Juste après, peut-être ba parents, tout le monde a qui na ba tribunaux, makambo belé ba potani. Pourquoi? Parce que parents tombent papa botaki bango na basi misato et tout boyo kanezalité. Mais est-ce que côté on a bato ba ko keba nango parce qu'il y a parmi ba côté ya mabe ba bangi la côté ya polygamie. Mais parce que peut-être ba yebi lo ban ensemble était. Oya ko tsaka trouble zakaka Satan. Lo ban ensemble lo bibo. Moto ya azana bana ba utina basi na ye. Bana nyonso bazabana na ye. Héritage et zapona bango. Mais si quoi autant on va faire le partage, l'aîné y a famille, le garçon et Sengeli Azoa, une double portion il y a héritage. Pour remplacer le rôle à papa. Deutéronome 21. Non, parce qu'Azali est né. Ok. Sengeli ba honoré ye. Wana Izali mibeko. Deutéronome 21 depuis le verset 15. Voilà, selon la Bible, mais selon la parole de Dieu. Selon la parole de Dieu, justement, mais selon Mibeko, qu'on a vu sur Mboke, ça bon parce qu'il faut ça appeler Kokeba la Mibeko. Oui, il y a Mboka. Nalobaki, ce qui Mobeko ya Mboka, ezali ko combattre Mobeko ya Nzambe, ezali bien te. Ezali bien te. Et sengera ki batron se va copier nene Mobeko ya Nzambe parce qu'il y a deux opesa kimia. Et Sengo, na justice. Mais tout le monde dans l'église Moussoussou, passer Pierre Casse, bah suspendre va passer à Moussoussou pour bayoka qui est à makina protocole. Tout ça na Kinshasa parce qu'il y a tout le réalité puis makambo toi comme on dans la société na biso. Bah suspendre tant que monde a bon yo tant que passer. Pour le baki bateau ba respecter makambo nzambe to oh tout ça ba sala. Eza kozanga wayeba. Ezali bozangi boyebi parce que bazo vivent na hypocrisie. Nzambe a consacré mariage. Lokola mobali nyonso azali représentant, azali image ya Elohim. Apesi droit bala ce qui harmonie alingi. Bala. Deutéronome 20, Deutéronome 21. Mais balobi moto bala mbala moko. Attends na ba militaire, na kozon qui s'appelle. Alobi OK na guerre. Bozui ba captif parmi eux boza peine à basi. Ce que moni moko elongi esepelisi yo. Zoye kende na ye pai na yo. Kobima na ye te ozando kite. Kende na ye pai na yo. Après autant de jours, ce qui a les liba boti na ye, alongoli bilamba na ye, akomwasi na yo, ozuye. Zamba pesi le droit. C'est ça le droit de l'homme. C'est le mariage. Mais si go bango bazote yake, il faut que balambala mo. Mais nanzoto na bango mobeko ya basi mingi. Ezali. Premier ministre ya Congo Brazzaville. Alobinini, premier ministre Congo Brazzaville. Polygamie tokoki koboya yango te parce que bamindelende baza kotungisa basi na biso basa la révolution baboya polygamie. Comment on a nani premier ministre Mwamba. Mwamba, OK. Mwamba Clément. Clément Mwamba. Très intelligent. Alobi wan ezali aventure. Polygamie eko retrouver biso bisika biso. On attend alobaki bon yo se retrouver hein. Mais oui, hier à l'andipe émission na biso parce qu'azolo ba église na biso na kati alobi église kaka moko ndeza ko soutenir polygamie. À l'andipe émission na biso to ça qui mercredi passé. Na évité te même to ça récupère émission mingi na Congo Brazzaville. OK. Alobi église kaka moko église primitive. Yango ndeza ko reconnaître que polygamie eza malamu et utina nzambe ezali ko épargner mobali na mais peut-être il y a des païens. Batoyo, biso ngapi na païen. Yo pe aux païens. Oh, il a passé à Baï passer. Oui, je suis un pasteur païen. C'est-à-dire, je ne suis pas juif. On est païen par rapport aux juifs. Donc Paul, azalaki apôtre de païens. De païens. Babenga ki bongo apparemment parce qu'il y en a côté il y a plus mine quoi approcher ba païens. Les païens sont les nations qui sont en dehors de la nation d'Israël. Ce n'est pas par rapport à la foi.
Mais justement, pasteur Pierre Casse, parce que tu as vu que Batbol a été belé, réagir au moment opportun. Mais tout n'a qui motuna. Moto singela bala mbala moko. Non. Et on est outil dans Zambé. Donc, au bali lelo. Deuxième femme, na yo, pile en ligne sous au bali sous. Mais oui, ce que Dieu consacre, c'est le mariage. Il faut se marier. Vous ne pouvez pas vivre seulement comme ça. Il faut se marier. Donc, comme le Seigneur l'a dit, par la bouche consacrée du prophète Branham, il a restauré cela. Il peut se marier encore. Il peut se marier comme David. David s'est marié 500 fois. Il peut se marier aujourd'hui comme le roi Salomon. Salomon s'est marié 1000 fois. Ici, nous avons l'exemple d'un homme du Kenya. Il est là, il pose avec une petite partie de sa famille. Un homme avec 130 femmes mariées à lui. 300 enfants. À l'ère actuelle. Oui, il vient de mourir à 90 ans. Vraiment. Il est allé construire ailleurs. Où est là où il vit? Il a dit, je vais mettre loin des bruits des églises qui prêchent faussement contre la polygamie. Il est allé prêcher, il est allé s'installer ailleurs. Il a fui les faux pasteurs. Salomon, c'est lui le vrai pasteur. Donc, Dieu autorise. Il a institué la polygamie comme loi du sexe. Depuis le temps d'Adam. Depuis le temps d'Adam. Donc, l'enseignement qui consacre et oblige la monogamie, c'est un enseignement satanique. Alors, l'église, non, tout, on a 3, 4 femmes, 5 femmes. Non. Non, il y en a qui sont mariés à 2, 3, 4 femmes. Mais ce n'est pas tout le monde, parce que le mariage n'est pas l'apanage de tout le monde. Et puis la polygamie. Bon. Aujourd'hui, beaucoup de gens n'ont pas de moyens. Ah, donc, ok. Au combien de pasteur Pierre Casse, donc polygamie, c'est vrai. Au gros, on a 5, 6 femmes, mais il faut zapper dans les moyens. Parce qu'il faut les épouser. Il faut toujours doter. Il faut doter. Pour nous, on célèbre toujours le mariage. Faire une grande fête, si vous avez le moyen. Une fête. Non seulement ça, il faut balayer, il faut balayer. Mais oui. Ça, j'avais dit la fois passée. Ils doivent manger, ils doivent être bien entretenus. C'est comme ça. Mais il y a un peu de passé à Pierre Casse. Est-ce que vous avez Bana, vous avez déjà Bilo qui a plus de 25, je pense, on a beau sanité. Oui. 27, plus de 25. Mais après, la polygamie. Mais attention, plus de 25, ça veut dire que tous mes grands, parce que j'ai des enfants qui ont déjà plus de 20 ans, ils sont mariés. Tous ceux que j'ai eus avec la première femme, la dernière, son mari est venu de la France, il l'a épousée. La première avec la deuxième femme, elle a été épousée, elle est en Angola. Sa petite sœur venait d'être épousée, nous avons fêté, son mari est venu des États-Unis, ils se sont mariés. Quand je dis plus de 25, c'est dans l'ensemble. Okay. Il me reste les tout petits. Mais un croyant ne craint rien, frère. Un croyant comme moi je suis comme Abraham, je suis comme Jacob, je suis comme David. David avait par la foi. Je vis par la foi. Le message de Dieu commence toujours par ne crains point, petit troupeau. Donc je ne crains même pas ni la mort, ni la famine, je ne crains rien. Je suis entre les mains du Seigneur. Ma prière est que la volonté du Seigneur soit faite sur la terre, avec moi d'abord, comme elle se fait au ciel. Que son nom soit sanctifié. Qu'il me donne aujourd'hui. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pasteur Pierre Casse. Au bitan ozolo magambo bato ba olanda biso ba mususu ba okamwa parce que fou en ozolo ba yango mte bomi pe bato ebele a robota 3 4 mingi 3 4 5 6 enfants azo vivre rare na foi mais par après tant rokende atike les familles le moroté bana batike na trouble comme la balabala et comme danger ozomo la teke quelque part pe cause la polygame ndongo ozolo ba wana mais il faut tala pe ba côté wana social. Non. Il ne faut pas, moi aussi je fais les études. Bon, il ne faut pas incriminer la polygamie ou tout simplement le mariage. Les gens, les enfants qui vont dans la rue. Moi je vis à côté du palais du peuple.
Il y a des filles là-bas qui dorment dehors, 12, 13 ans. En gros, ils ont des enfants. J'ai pris même 5, je les ai amenés à l'église, je les ai filmés pour qu'un jour je montre cela à l'émission. Mais ils viennent de Kankokolo. Leurs parents sont là. Ça dépend de l'éducation. Ce n'est pas un problème. Moi, lorsque mon père est décédé, j'avais 11 ans. Mon grand frère, l'aîné, il avait 25 ans. Personne d'entre nous n'est allé dans la rue. Même lorsque notre mère avait été mise en prison parce qu'elle avait refusé de devenir la femme du grand frère de mon père. 1 an, il a fait en prison. C'est coutume. Nous ne sommes pas. Non, mon père avait refusé. Moi, j'étais présent. Okay. Mon père avait dit non, tu vas construire pour elle, elle va élever ses enfants. Moi, j'étais là. Elle est venue à l'hôpital. Son problème, c'était je me reprends ta femme après ta mort. Le papa a refusé à ma présence. Cet homme s'est fâché. Mon oncle, il s'est fâché. Nous ne sommes jamais allés dans la rue. Parce que nous étions bien éduqués. Alors, Pasteur Pierre Kassa. Je pense que Baïmbo Kabaolanda Bissona Bokebi, Pasteur Pierre Kassa. Alors, qu'est-ce qui fait que papa n'a pas beau tu as polygame? Bien que mes grands-parents n'ont pas. Parce qu'il était catholique. Mais son père, à lui, il était largement polygame. Donc, religion, a influencé ma casse par rapport à Paul Grepo. Cette religion vient de Satan. Oh. Eh oui. Pour les accusations moraux graves, hein? Mais je dois servir le Seigneur. C'est la Bible qui dit ça. L'église de Jésus-Christ a commencé à Jérusalem. L'église de Satan a commencé en Europe. Et ils se combattent. Qui ne sait pas que l'église catholique a tué les vrais croyants? 68 millions. Qui ne sait pas ça? Qui ne sait pas ça? C'est historique. Pourquoi est-ce que nous avons une nation appelée les États-Unis d'Amérique? Mais c'était les croyants qui fouillaient la persécution de l'église catholique. Ah oui, c'est ça. Et ça qui va diminuer, qui persécution, l'église l'église catholique. Comment on attend après l'enlèvement? Comment on a l'église catholique on a Zanan? Mais le polygamie, je bénéficie dans mon année. Polygamie lelo parce que le but que les Européens en colonisation qui a imposé biso système na bango pour que polygamie ça maté. Alors pour nous le roi polygamie ça force na mboka lelo polygamie avantage dans nos années. Mais d'abord ils a force comment ils allaient combattu. Ils ont combattu bazo reconnaître basité bazo futa bango te mais tant il y a belge. Moi signons c'est ya polygame asaï ko futa. Moi, j'ai les documents, les cartes là, le livret de travail. Oui, j'en ai. Chaque femme était reconnue par eux, les Belges, et était payée. Maintenant, vous allez avoir les enfants comment? Si vous êtes seulement monogame, votre femme ne met pas au monde, la femme de votre ami ne met pas au monde, qui va travailler pour le pays? Un politicien avait dit ici, les jours des campagnes, il avait dit, pour nous, chaque homme qui a déjà 10 enfants, il a servi beaucoup le pays, il mérite d'avoir une maison gratuite. Je pense que vous avez suivi ça. Ouais. Alors, c'est comme ça. Mais les pays sont organisés. Allez en Europe. On ne reconnaît pas la polygamie. Mais les Arabes qui ont beaucoup d'enfants, avec beaucoup de femmes, ce sont des riches. L'homme là ne travaille pas, il est assis comme ça. Donc, à la fin du mois, on paye, on paye chaque enfant. Baza bien organisé. Parce que là-bas, on paye les enfants. Moi, j'ai 2 enfants, ils sont payés. Justement, Baza bien organisé par rapport à Bichot. Mais ils étaient aussi des polygames. La polygamie, c'était sur toute la terre. Les rois, les Charlemagne, tous, c'était des polygames. Tous ces gens-là sont hypocrites. Tous ces présidents-là de l'Europe sont des polygames. Ils ont des femmes par-ci par-là. Alors, maintenant, on a pasteur. Ouais. On a pasteur. Mona qui a oza na lulengi na yo ba tia o pembeni ya cause ya makamona ozolo belalelo ba tia kinga pembeni ngana zaki na bango te bato yozo bazaba tia yondo ki marabango pour bango ba ngana makamona wana te bazaba tia groupe de prière groupe de prière nabiso on ne peut pas comparer ça. Un groupe de prière, c'est une organisation de quelques individus. Est-ce qu'on ne peut pas commencer à prier? Comme il semble. Ça va bien côté. Ngana za mutuya kati ya message du temps de la fin de la Bible.
ngai nazala kande na baruti kasongo. Bon bokabona ipo ani kaka makambo ya polygamie nde batengelaki yo. Lango frère baruti atiki liloba ngape na tiki. Tu discuter na bango na moni ya bazama elete. Ya sali politique ba bengale biso poate ya 7 tonnerre. Siko ya zote ya 7 tonnerre. Le luna tonga ba milinga disque na ye na Zolanda alobi na atangi passage moko alobi bon moto yo frère bana malobi ka koya bon na ibi ete na lobi ya wana olobi bien. Kasi benga ngai na la kisayo moto wana. Mais justement, yango bat ba bangela déviation on a obino ba passer à bozo ça la population parce que lelo l'église au bino bomemi et dérouter peu population. Na ba message na bino. Ozo mo de quelque part to comme il danger parce que yo a passé aux moto comme ba prébi ba te belé mais discours ozo pesa ozo bank ça ba te belé ba na biso ko nga nazo mema batu na Abraham. Abraham de tata ya kondima. Ce que ont dit malokola Abraham te. Ogena lola te. Nga nazo mema batu bazonga na zela ya Jacob. Monsali na Nzambe. Oyo abotela kibiso ba prophète banso ba apôtre nyonso. Nga nazo mema batu na David tata ya Jésus-Christ. Polygame. Ngana zomi mabatu na roi Salomon muto ya tonga ki église ya liboso aw zamba kitina lola batu nso bamoni aye kofanda na église ya Salomon ngai nde nazana nzela mais faut ba que tant Moïse a qui a kocha ordre parce qu'il n'a 10 commandements mais alors on a tout mais c'est quoi il y a kalon les a qui est passé très bien Moïse a qui na ordre c'est quoi on a nazote lokola Moïse na mboka na biso ezaka ngai ezali kaka et bon on va passer autour tout le monde na pasteur oyo le par exemple fait baluti na comme me le disent que yes catholique atake na ba prêtre bango nyonso wana mwasi moko ko benga ekutu chérie tout ça kokosa ba catholique ngai nde na so na yo soki moto ote ya moto na mwasi moko aza o taxer moto catholique aza kaka catholique te mazali pe démon parce que azo bundisa ilo banza zamba le bina Moïse le bana Israël l'église nanga soki mutu alingi ko bakisa mwasi ya mibale ezali balamu mais abosa na mwasi ali bosote bango balobi te basa batemo est-ce que zoiba parce que petit exemple Exode 21 verset 10 et comme mina Bible nyonso ya mutu nyonso babo yango alors basa banane basa batemo c'est tout basa batemo mais tout wanda ki sa moka na Bible ozotanga est-ce que le lo souffrance ba monde à travers le monde les apona Agar na Sarah boyo kaneza ki te koto Ismaël koto ba souffrance ezali makambo ya Eve makambo ya Eve tango Eva salaki ekobo na nyama. C'est là Dieu avait dit ouvertement mokolo yo kolia mbuma wana ezaka mbuma bokotili wana mokili Eva ke kolia baleisaki ye yango na nyoka ata mte mutu wa connaître moi c'est na ya liboso ezaki ekobo donc on va que rivalité parce que ba Zamba alobi tango likambo wana salemi wana de Genèse les racines Zamba ye koloba je mettrai inimitié na kotia kozanga boyokani entre mimboto mibale yo lobi ba pasteur wana toyokana na bango te Nzambe nda loba iki nga lobi te pour constant pasteur kas akotika na liloba akoyokana te na ba pasteur ya ligini ya Shekina ministère de l'éveil Nzambe nda loba ki likolo ya adultère ya Eve ezali Adam te ezali pardon ezali Abraham te ezali Agar te wana ezali yakina sima. Mais apparemment parce que vous en avez 9 femmes apparemment vous êtes dictateur nandako parce que tout le monde a qui penina na mbandana e ning bande ko baika mibali azaki mbandate zaki ndekonaye mais zaki mbandana mais tango baké ko bondela Zamba yokelaki mais bazaki non ko c'est que Zamba zo soutenir c'est que Zamba sou abandé ko chula mbandana e ateki ko lo baké yo zo botate ya ko chula mais azaki mbandate yo ko sona te na ndeko na yo yo na no swani te na ndeko na yo akukani na yo boswani na ndako akumi mbandana yo mais sikoyo passer casse yebisa biso ba maman na biso 9 aux na bango na ndako o impose bango
dictat na yo ndenge ni ba otambola to tika bango librement entre bango et la démocratie la parole de Dieu dit ceci: l'homme à la femme dominera sur toi. Il faut l'homme à la domination, à la maître nandakonaye, à imposer et l'obélinaye nandakonaye. Esther chapitre 1er. Zambalingi makambo ya kotika basi bazo loba bazo salandenge bali. Zambalingi yangote. Zambalingi yangote. C'est un Dieu d'ordre. Dieu, Christ, l'homme et la femme. C'est fini. Donc yuna bango kuna aux demi-dieu hein. Tout à fait. Jésus-Christ a dit aux Juifs: vous m'accusez d'être Elohim, mais dans votre loi, n'est-il pas écrit que tous ceux qui écoutent la parole sont des dieux, des petits dieux? Non, on va nous. Mais oui, ngana zanzambe. Est-ce que au moment où le banding bâtiment se résolve? Parce qu'il y a Nazali Nzambe, c'est-à-dire Nazali Moana. Il y a Nzambe. Moana, il y a Liloba. Ngana za Moana, il y a David. Tatananga Salomon. Tatananga Abraham. Ngana utina lola. Yotina lola, alors je pense que Baimbo Kabola n'a pas bien. Donc, na théologie. Convoité kolula te ndako ya ndeko na yo mwasi na ye basali na ye ya basi to ya mibali ni ngombe na ye atako eloko nini oyo ezali ya yo te. Donc apekisi makambo mabe convoitise mais ce qui wana te chapitre 21 en le Bible. Tala mibeko oyo okotalisa na bana ya Israël po batambola na nzela na ngai. Verset 10 nde lobi: soki mwana ya Israël oyo église na ngai azwi mwasi mosusu a négligé te ba droit ya mwasi ya liboso. Dans chapitre 22, verset 16 à l'obi, soki bakuti mutu a séduire moseka nano abalate azuye apesa dot azoye lokola mwasina mutu nyonso ezala azaki célibataire ou bien abala soki a séduire moseka abala lisusu apesa dot balobi pe ke soki tata aboyi apesa kaka mbongo ya valeur ya ba vierge pe mention na tika la boye. Soki to continuer azoloba na Lévitique chapitre mobimba ikolo ya polygamie okoki kozala na harem na le pango na yo ya basi oya yo mikobala bande komi balete ndenge Jacob asalaki. Okay. Tozo continuer azoloba ke na la keli mabe oyo kani akozwa moko ya basi ya tata na ye parce que azali ko porter atteinte azali ko tiola tata na ye ndenge Absalom linga asala pa ya David asalaki azwaki zomi mais akufaki liboso na bitumba eza malédiction. Donc zamba boye donc zambe yona azako établir polygamie. Alobi na David, na 2 Samuel chapitre 12 verset 8, na pesi yo ngai moko basi ebele. Soki bakokaki te na kokaki kobakisela yo basi mosusu. Pona nini osali oyo nazali komona lokola mabe opomi ndeko na yo ozwi mwasi na ye okomisi ye mwasi na yo sikoyo yo pe ngai nakozwa basi na yo pluriel na kopesa bango pe na mutu mususu asala na bango ndenge yo sai yango na Absalom nde mutu wana nzamba pona ki asala ndenge wana entre temps aye ko punir ye lisusu. Donc samba zali contre la polygamie autres na nombre 31 tango Israël bazongi na basi lokola ba captive na guerre contre les Madianites nzambe ye moko alobi bobo mabasi nyonso oyo basi bayebana na mibali parce que bango nde baséduire bino
mais bo bomba bo garder ba vierge pour nabino basala qui nombre 31 pardon 32 000 vierges dans nombre 31 zamba le bien alors bokabola yango bokabola boyi bozwa moitié pour na ba combattant mususu pour na ba lévite ngai pe nzambe bobosa na ngai te basali pe calcul pour na nzambe azaki kozwa 32 vierges pour na nzambe pe aza polygame père le biboyi bozwa ba vierge oyo bobombela kingai bopesa yango na grand prêtre Éléazar. Grand prêtre Éléazar. Ok. Allez, Moïse nda salaki makambwana na Éléazar. Nzambe ye moko apesi bango basi akomisi bango mutu nyonso azala polygame. Bongo te wilie, bongo te tokaye, ma jolie na lelie. Ah, wilia etoka, nasengi pardon, kosala bongo te. Bana Congo, bandeko na ngai tout. Je vous demande de vous abonner, bosomba décodeur wana, mbangu pona kotala babiloko tout ya mboka, pour vous alla informer à l'heure. CPLA TV, na bande libo, CPLA TV, décodeur à CPLA TV, ma chaîne tout ya Kinshasa, ma chaîne tout ya Congo, ma chaîne belé bouquet na tout est sur les nyonso, ma clip tant aux autres ma bozotan. Donc ma information nyonso ya mboka, ya politique, ya culture, ya sport, ya santé, ya nyonso. Donc voilà, idéologie à CPLA TV. Jésus-Christ est le même, hier, aujourd'hui et éternellement. Amen. Au poussons des cris de joie, des cris de joie, poussons des cris de joie, des cris de joie, oh des acclamations, des cris de joie, oh des acclamations, des cris de joie. Oh Jésus, oh, ah Jésus, oh, mon bouclier, ah Jésus, oh, c'est toi ma protection, ah Jésus, oh, mon rédempteur, Jésus, prince de paix, c'est lui qui donne la joie, des cris de joie, des cris de joie. Entendre son palais avec des cris de joie, oh des cris de joie, oh Jésus, oh, c'est toi Jehovah Jireh, c'est toi El Shaddai, c'est toi Adonai, ah Jésus, oh, c'est toi Jehovah Tsidkenu, ah Jésus, oh, tu es tout pour moi. Avec toi nous sommes plus que vainqueurs, Jésus. Là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Et là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Oh là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Et là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Et là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Et là-haut, mon nom est inscrit dans le livre des souvenirs. Mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Et là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Et là-haut, mon nom est inscrit. Et là-haut, là-bas. Et là-haut, là-bas. Analini na kende na eba iya una kufeza ni una maweza ni una kisemo na beti eloko na banje toko emela ya una taleza ni et là-haut, là-bas. Et là-haut,
confie à toi. Car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent. Ô Éternel, Elohim, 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 Masia, Elohim, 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 Masia, Elohim, Elohim, Yonde Papa Lola, Elohim, Masia, Elohim, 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 Masia, Amana Yemi, Yonde Papa Lola, Mana Yemi, Mana Yemi, Mana Yemi, Yonde Dame Abomo, Mana Yemi, Mana Yemi, Mana Yemi, Mana Yemi, Mana Yemi, Yonde Papa Bana Yo, Natika Bambia Sekula Yo, Naboya Mokili Nalanda Yesu, Eloyo, Anaboya Bambia Sekula Kantame, Elo, Matenyo Songa na Losambo, Elo, Kama Vinga Batonga na Itandase, Elo, Nakenda Mangenge Kuluka Yesu, Elo, Nana Matalu Zizi la Kuluka Tame, Elo, Ameke Ninyo Songa na Solution, Elo, Kama Vinga Batonga na Landa Yesu, Elo, Yonde Papa ya Lola Tambe Alikama, Elo,